bandeko nyonso na kati na internet bozali na mokili mobimba oyo bozali na kati ya monde entier bino nyonso bozolanda La Joie TV na kati ya La Joie Télévision bien aimé bozolanda émission moko monene émission ya bamikolo émission oyo bana batalaka yango te mpona nini mpona babiloko bozomona bino moko moto na moto ayebi kombo ya biloko oyo ezali biloko oyo bana balanda émission oyo te parce que masolo tozobeta na mokolo lelo eza masolo moko minene masolo ya biloko bozali komona biloko oyo topesaki yango kombo Tshombo po te tosololaka na langage moko codé tosolola na ndenge moko ya propre tozali kobenga yango Tshombo moye tobenga yango na kombo nango exact ezali te po soki tozobenga yango na kombo nango exact okozanga place ya kolanda émission alors tokobenga yango kombo Tshombo ezali partie intime de l'homme tokosolola makambo nango nyonso po te toyeba ya malamu ezalaka ndenge nini ya mabe ezalaka ndenge nini Tshombo nini ezali na souffrance Tshombo nini ezwi problème lelo na kosolola na bino na oyo etali maladi oyo ya monene oyo enyokolaka bana mibali na Tshombo oyo bato bayebi yango nanu te bato mosusu bayebi yango me bato mosusu bayebi yango te maladi oyo ezali kokondisa Tshombo tokosolola na ntina ya maladi oyo ezali kokondisa Tshombo ya mwana mobali maladi oyo esalaka te Tshombo ya mwana mobali ekoli te mwana mobali akoli me Tshombo etikali moke mokuse maladi oyo esalaka mutu oyo azalaki na Tshombo na ye ya monene me mbala moko Tshombo ebambi kokonda maladi wana babengaka yango maladi ya biabia alors maladi ya biabia tangu bato bayebaki yango nanu te bato bazalaki kominyokola na bakisi ya ndenge na ndenge ya hémorroïde soki amoni biabia ekomeli ye abandi komela biloko banzete babiloko ebele ya ndenge na ndenge ok maladi ya biabia eyokanaka na nzete moko te eyokanaka mpe na produit chimique te ndenge moko na bokono ya mbasu eyokanaka na bakisi ya mindele te maladi ya biabia na kati ya Tshombo ya mobali eyokanaka jamais na kisi ya mundele eyokanaka mpe na nzete te eza maladi moko baswanyaka yango na vivifiant biabia ezali lokola maladi na nzoto ya moto azali na malnutrition donc Tshombo ezali kolia malamu te ekomi na problème ya malnutrition alors malnutrition baswanyaka yango bobele na ba vivifiant ndenge toswanyaka Tshombo na ba vivifiant bien aimé Tshombo ya mwana mobali bomoi nango eza lokola bomoi ya nzete Tshombo ya mwana mobali bomoi na yango eza lokola bomoi ya nzete tomonaka nzete oyo ezali na mabele ya kokauka eza na mabele moko ya malamu te nzete wana ekokauka ekozanga ntina wana tozolobela mpona Tshombo mabele elingi koloba nzoto oyo ezali en bonne santé te santé ezotungisa nzoto ekotaki diabète nzoto ekotaki tension eza déjà na problème nzoto oyo ekoti hémorroïde nzoto oyo ekoti typhoïde na malaria nzoto oyo ekoti basusi na motema makanisi ebele wana tobengaka yango mabele ya kokauka oyo nzete moyebota malamu ezali te c'est-à-dire que soki nzoto ya moto ezali en bonne santé te Tshombo na ye mpe ekozala en bonne santé te parce que bomo ya Tshombo ezali lokola bomo ya nzete oyo elonami penepene na mai mvula te nzete wana ekokauka te parce que elonami na mabele moko ya mai na mabele moko ya kitoko mvula te ekomwaye nzete wana ekauka ezali te alors nzete esimbamaka na misisa nzete esimbami na misisa ndenge mpe Tshombo esimbami mpe na misisa ndenge nzete ezovivre mpona baracine na yango ndenge mpe Tshombo ezali kovivre mpona bavene ezali bamisisa oyo ezali na kati ya Tshombo oyo ezali bavene moko ezali bien ezali korespire ndenge nzete respiraka na mai na mopepe
ndenge pe chombo ezali ko respirer na mai mupepe na makila. Donc ndenge ozali komona chombo oyo misisa na yango makila ezoleka malamu, mai pe ezoleka malamu, mai ya nzoto na yo ezoleka malamu, ndenge nzete oyo elonami pene ya mai mvula to mvula te kauka te. C'est-à-dire que mai oyo ezali na kati ya nzoto na yo oyo eutaka na kati na nzoto na yo na makila na mupepe ezali kokota na kati ya chombo oyo. Alors chombo oyo ezali bien nourri. Comme chombo oyo ezali bien nourri, voilà ezali en bonne santé. Ezali en bonne santé et kozala jamais na problème ya éjaculation précoce, et kozala jamais na problème ya faiblesse sexuelle, et kozala ka jamais na problème ya maladie ya biabia. Donc chombo oyo eloko ata moko ekoki ko empêcher rapport sexuel na yango te. Chombo oyo ekozala na empêchement moko te na problème ya rapport sexuel. Chombo oyo na tango ya rapport sexuel ekobeta baku ebele. Ekobeta baku ebele ndenge yango elingi parce que ezali chombo moko vivant en bonne santé. Alors, tozali komona chombo mususu ezali chombo ya kokufa. Ça c'est un chombo mort. Un chombo qui ne vit plus. Ezali lisusu na érection te, ezali lisusu na force te, ezali lisusu na makasi na ezali lisusu na makasi te, ekoki kotelema te. Tala chombo oyo ezali lokola nzete ezanga ba racine. Ezali chombo oyo ezali lisusu na ba veine te. Misisa ezali lisusu te. Alors, misisa ekufaki. Ndenge misisa ya nzete pe ekufaka na tango nzete ezali ezui problème. Misisa ya nzete ekoki kozwa, ekoki kokufa par exemple na ba fourmi banyama mabe bakotaki na mabele bazali kolia misisa ya nzete. Nzete wana ekozala lisusu en bonne santé te. Yo pe mobali oyo misisa ya chombo na yo ekotaki ba infection. Misisa wana ekoliama parce que ba infection baliaka misisa. Musisa eza koliama oyebi nakoki kopesa yo exemple ya libaya. Omoni libaya oyo ekoti banyama. Libaya wana bino komona ngo lokola libaya me banyama wana baliango na kati. Mais l'air siko ko bouger libaya boye, okomona libaya wana eseliama na kati ebandi kokwea bimisi ba poussière ebele. Ndenge moko na chombo oyo evandi boyo ozali komona chombo no ndire likambute nzoka nde chombo eseliama ki makasi. Mukolo yo komeka kosala rapport sexuel ezosimba te yo koloba nani ba famille baloki ye. Nzoka nde ba famille baloki na bango yo te, chombo na yo nde ezui problème sérieux ekopesa chombo vite. Alors parce que eza déjà malade, okomona ke chombo na yo misisa na ngo kosala nini ekolemi. Wana tokozwa ka ya diabétique moko. Diabétique wana azali na ba sucre belé ezali ko uta na pancréas ebandi kotambola ezali kokota na kati ya misisa ya chombo na ye. Alors eza déjà na ba sucre na kati. Alors ba sucre wana ekomisi déjà makila ezali kotambola facilement te na veine ya mutu azali na diabète. Alors sucre wana esali ba rayon ebele. Ba rayon wana esali ba couche moko na kati ya musisa ya mutu wana pe musisa wana ebandi kosala nini ebandi ko musisa na etondi déjà na ba rayon wana. Alors ba rayon wana ebandi kolia veine, ebandi kolia musisa ya chombo. Nazali koloba ke tango misisa ya diabétique koti ba rayon ebele, ba rayon wana circulation sanguine ezali lisusu te, ba rayon wana ekolembisa misisa nyonso ya diabétique akoza susu na capacité ya kosala ba rapport sexuel na yete. Alors bien aimé, ozali diabétique, yo mutu ozolandanga ozali diabétique, ozali na possibilité capacité kosala sous ba rapport sexualité ko mona ba produits chimiques te, ko mona pe ba nzete te, parce que ozoko que se détruire davantage. Yo ko utiliser la vivifiant oyo ekoki ko vivifier ba veine na yo pour que ba veine eza makasi, et puis yo ngai mama Israël la joie na kopesa yo vivifiant ya pancréas to pesa vie
na pancréas atika kobwaka ba sucre tokopesa vie na pancréas et puis tokopesa pe ba vivifiant ya chombo na yo alors chombo ba veine na yo ekovivre lisusu tozozwa ka lisusu ka ya nani ya mutu ya maladie ya tension nga mutu azali na malaria typhoïde infection mutu azali na tension makila na ye ezali mungwa mai ya kati ya nzoto ya makila na ye ezali na mungwa oyo azali na wana siko hypertension kasi oyo azali na hypotension azali mutu oyo azali lisusu na mungwa ebele te na nzoto azali lisusu na mungwa te na quantité oyo nzambe akilaki ye nango tokei nano na quantité ya mungwa oyo ezali exagéré oyo epesaki hypertension oyo azali na hypertension misisa na ye ekotaki mungwa alors barrière ya mungwa oyo ewuti na kati ya makila ewuti na kati ya mai oyo ezali na kati ya nzoto na ye makila ekomi kilo circulation eza malamu te parce que na kati ya chombo misisa ezalaka mike lokola misisa ezalaka mike na kati ya chombo okomona ke misisa wana eza lisusu na possibilité ya kolekisa makila te canalisation eza lisusu te canalisation ekomi déjà bouché alors okomona ke mutu wana ya tension aza jamais na possibilité ya kosala rapport sexuel alors yo kokima mbango na baproduit chimique te okoya directement na bavivifiant oyo na kopesa yo oyo ekosokola yo makila esokola makila wana esokola mungwa oyo ezali na kati ya makila mungwa ezali na kati ya mai mungwa oyo ezali na misuni ya nzoto nawe esembi niti na loposo ya nzoto il faut tosokola yango tosokola nzoto ya mutu parce que makila na ye tambola malamu parce que ntango makila eza kotambola malamu te chombo eza kosala malamu te epuis sukasuka koya koyoka oyo loboko esala su malamu te o monoko mbebo ezali ya kotekama parce que ezali kosiki makila ezoleka te makambo ebele omona likolo ekangamaki kuna ekomi siko problème ya paralysie alors tension wana c'est très important tosala nini ngai mama Israël Jonas bien aimé YouTube ezali télévision te tosuka wana pardon tokopesa nazala mateya nyonso mpona chombo na yo mateya eza ebele pour que yo mwana mobali ocomprendre chombo na yo comme tozali kolobela maladie ya biabia bien aimé maladie ya biabia ezali maladie oyo ezali kokende koatake baveine ya misisa ya mwana mobali ekopesa maladie ya biabia ntango biabia ezali kobanda na nzoto na yo basigne nini yo komona kuna yo komona bafaiblesse sexuelle okobanda komona chombo ebandi kobloke pamba soki ebloke kosala 2 jours 3 jours ezotelema même pas bien aimé ndenge nzambe akela chombo etelemaka tongo biabia soki ekangi okomona chombo etelema su na tongo te mingi biabia ezwaki ye na age moko ya moke akoli na chombo ya moke mokuse mais nazali koyebiso lelo ke maladie ya biabia ezali soignable. C'est soignable bien aimé. Ngam tuna soignaka maladie ya biabia. Oyo mibale bele ba nyokomi na yango banda bomwana kina kimukolo. Biabia ya kobota mape ezalaka. Ezali na mwana mobali oyo abotami mwana liboso. C'est parce que ezali na des hormones. Ba hormone na ye ezali mibale ya basi na mibale na kati ya nzoto na ye. Okomona ke ya kozana biabia na akoki ko soki nzoto na ye ezali malamu. Ekoki kozala malamu plus de 27 ans te. Ezana bato mususu biabia bandaki na mwana akoli na impuissance sexuelle. Donc akoli na impuissance sexuelle comme jeune garçon ye chombo etelemaka même pas si okomona pe soki atikali kokutana na traitement oyo te akoli ka ndenge wana atikali pe kobala te. Mais bamusu bazali na chance à partir à moins de 27 ans déjà nde bakoma komona ba problème et puis mingi bazoka problème ya kobota. Bon, ezana mobali mususu babota yo babota bino ba mapasa wana mwasi na mobali yo mobali fozwa traitement ya maladie ya biabia na bomwana po na tango ya kala ba mama ya tango ya kala bango bazaka kozwa soin ya bana na bango ya mibali tango mwana mobali ya botami il faut babanda déjà ko fibe chongo na tango azali bébé pe bazali ko pesa quelques démarreurs na ye ya komela alors lokola batu mingi batikali kozwa chance wana te ngai nde mama ngai na kofibo chombo na yo te kasi ngai mama na yo na kosoigner yo chombo na yo na ba vivifiant oyo ko vivifier chombo na yo pote chombo na yo ekola
chombo ya munene mulai pe na kopeso ba vivifiant oyo ekoki kotondisa yo les hormones masculins pour que yo zala vraiment un homme 100% mobile. Alors yo kozala na chombo ya taille normale. Chombo ya taille normale na mokili ezalaka chombo ya 20 cm. Na tango ya kala batu nyonso bazalaka na chombo moko normal. Soko otali à partir ya Adam tokeiti na ba Abraham wana tozokita tokoma tina ba David bazalaka ba chombo makasi ba Noé nyonso wana bazalaka na ba chombo na bango. Ba chombo eye kobeba parce que batu bazali koyeba te maladie ya biabia baswanyaka yango na eloko nini bakolisaka chombo ndenge nini. Alors batu nyonso bazali kobota mikolo na Kinshasa boyelaka nga bana mibali lokwa baninga bazoyelaka koyelaka nga bana na bango ya mibali pote to vivifie bango chombo. Ngai mama Israela jona kofiba fiba chombo mwana ndo na monoko na ngai te nakopesa nde démarrer na pesa cho na pomade de chombo yo moko mama okobongisa mwana na yo meko kende kolekisa chombo ya mwana eleka munene mulai par rapport à âge na ete ya kokoma lokola chombo ya mwana ya L'Oréal oyo tala chombo na bit stop sika kokoko ngoko lisa ukoko misango chiwa. Alors mwana na azokola na chombo ne ya malamu beba mama nyonso baza kobokola bana bango na ba vivifia chombo bana mibali bazokola na chombo oyo mwasa kochele munoko te mwasi penza yebisanga yo koboya mobali ya chombo na place ni ko mobali ya chombo yende mobali kozana chombo zana mwasi kozanga chombo za kozanga mwasi mobali azana chombo ya kitoko eska azali etula yo koboya mwasi mobali ya ndenge wana tango muningano akodécouvrir akotika eli susu yangwana mobali ya chombo baboya kaete po chombo eza iloko moko très important oyo nzamba akela pote rapport sexuel et salama po sans rapport sexuel mwasi azali eloko te. Alors tozali kobenga ba africain nyonso awa na Congo na mboka ya Congo démocratique esikanga na Zomia na Kinshasa nazali kobenga ba européen nazali kobenga batu nyonso ya mokili mobimba na Kinshasa parce que moyena se déplacer ezali te na ko se déplacer pona kende wapi tangu na kokende sika siko baninga bakosuka hapa yango wana tokuta na biso nyonso na Kinshasa pe bino nyonso ba congolais tokuta na biso nyonso na Kinshasa et pa wapi bino mibali nyonso il faut na soigner bino na bo sanité na zaki koloba pe mwana mobali oyo abotami sima ya mwana mwasi na oyo abotami na katikati ya basi yo pe kozanga te nazali kobenga pe mwana mobali oyo azali déjà na plus de 45 ans, c'est-à-dire qu'à partir à 45 ans ou plus bino nyonso bozanga te parce que tolingi tosilisa problème ya faiblesse sexuelle na kati ya mboka oyo tolingi tosilisa problème ya maladie ya biabia tolingi tosilisa problème ya impuissance sexuelle tolingi tosilisa problème ya chombo muke mukuse na kati ya bansoto ya mibali nyonso sauvons les papas sauvons les garçons. Alors sauvons les mariages sauvons les couples esika nyonso ba faiblesse sexuelle etondi nazali kobenga bino ngai wa bino nazali na Congo na Kinshasa avenue Boma numéro 11 na Bandali avenue Boma numéro 11 na Bandali. Il faut kokita na arrêt Chibangu soko kiti na arrêt Chibangu kokoti na weze ya Baluba référence ezalika marché ya Baluba okoya na avenue Boma numéro 11 et pas yo kokuta ngai mama no na vanda ka wana na vanda kananga na kati ya église Jésus-Christ c'est la vie et pas wapi na bongisa kabino nyonso na bongisa kaka ba chrétien bango mokote me mutu nyonso nzamba akela yo soko yekota bande kuna bino nyonso bayakeza ba milele bayaka onga kimbangise yaka nga nazali mama nzamba tindela bino mama na tango yozo nyoko na problème na nzoto na kobwa ko pona nini batu banyoko mina ba produit chimique pe na banzete biloko na biloko oyo ba mabale bele kufina kokufa po batu babwa kimbongo bipena bipai zokande kisi ya chombo ezali bobele ba vivifiant pona batu boyoka ka elengi émission na biso elengi bozana Londres bozana Bruxelles stubana Paris bana poto parce que malili ezakuna lokwa malili yoka na kapena chombo te bolanda ke émission mingi me bino bolingaka na 4 émission te pona nini bokota na la joie TV bokuta ba émission ezebele mais émission ya enseignement prochainement bokomona ngo lisusu pour enseignement sur le chombo vraiment toko expliquer nyonso ko mutu na mutu amiyeba ko mutu nyonso aiba ko mi batela nzoto na ye tokati wana parce que ngongeza ngonga na internet to saka bemission ya milai te
mbala simande tokosala soso émission moko monene très important kuna na kuenseigner lisusu na kuexpliquer lisusu na kuexpliquer chombo ya age moko na moko mutu na mutu age moko na moko mpe bachombo ya barace nyonso na kuexpliquer yango parce que nazali révélé na makambo nyonso wana nazali mama oyo atolisama na don ya guérison mpona kosoigner kaka chombo te mais mpona kosoigner bokolo nyonso quel que soit le nom de la maladie quelle que soit la position de la maladie surtout bino bato oyo oumé na libala ozali kobota te kozanga te parce que okozwa traitement na yo moko très important nazali kopesa merci na colonel auti kopesa ngai kombo aboti mwana ne ya mobali apesa kombo Israel Joyce Nzambe abatela yo na mwasi na mwana aza ndoi nanga parce que ndeko na bino colonel mbala na ye ya liboso abota mwana na vi na ye mwasi na ye pasi akomaki na problème ménopause batunaki ngai soki nakokoko kosoigne bango alobaki pourquoi pas fona soigner bino mpo Nzambe akela ngai na don ya guérison. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino nyonso. Merci beaucoup.